Je suis en train de faire des choses. Comme mon papa, en 2020, papa a couché. Et papa a couché comme moi. Je suis en train de faire des choses. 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 Je suis en train Les mamans qui bougent, bah je me canda ou un peu petit quand la cassation, bah depuis tout là la cassation, on y a couffa. Bah les gars qui veulent que belle, ah na piquette là interne matin on est dé, na limité, tout ça na oh maman langue à foutre là, qu'on a na quartier tout ça na trois, na ouais ça na barabara na salaté, ici quand on parle bien à bicapi, ni on te voit na yangai. Na ville na couloir wana ola tsanda ka mbong couloir wana pama ya lotsi ni kanal pang nyonto na nza pana nga vela chimbika lokwa mi kanal pang nyonto kasi biloko nyon e ope wazo sa bon po ba botan mi kanal nyonto e puis ba mon sanga pati pong ngai na kufa akotire nga banganga kis tina na mbeteng tina braza pai pepe na koma lokola mwana mukena senga biloko na lia papa abote ba ne bele na barabara kasi mo boko la bana zalaka ngai mama tanta ko bokola bana wa na boko boye mwana moko tepo bana na ngai asine bana ngana bokoli bangone babalokeli ngai sisi zamboka esala pona makambo na ngai pona ngai mama na za veve pona ngai mama na zangi sika ko kende pona ngai mama na zangi ndeko sisi zamboka esala itala ngali kamboyo ma Denise mama ministre kanza pacha ko bote zalaka ngai na zoboko na bokoli bana na pacha ko bota kasi bana ba moninga yelo ko pamba bana chokuba zo pinga ngai mwana beta ngai mama mwana ona zina ina nena ndam atabo tena ni boko tuna boko tuna kate mboloko akuyeba sabino na kate mboloko numero 79D itika na bogola bana 1 boko ni tabo tumbo botalo nani botuna batu wana akuyeba sabino atabo kana ni mete ndambo ona sana ni mete soki 10 ans sana ni mete 12 ans akuyeba sabino na moni pase bana bana ma ministre a une insécurité. Je ne sais pas si je ma ministre, ma Denise, ma kota de Kamonangai, maman, pardon. Maman, pardon, kota de Kamonangai, maman, ma Denise, ma ministre. Ah, vous avez maman, le Kolangai, kota de Kamonangai. Na boy bana te, bana nangai, na bokole ba ungai moko, na bokole ba ungai tata bazaraki. Ma Denise, kota de Kamonangai, maman, ngai, pardon, vous allez moi aussi. Maman ministre, vous allez maman le colangai. Maman, vous allez moi en angai. Comment maman t'a dit à Zingana comme maman pardon, beaucoup de camonangai. T'as le coco de nous en comme. Mitia na place nangai. Mitia na place à maman à bota yo. Quel est le temps de la banga? Vous allez le bacaba bomangai. Pourquoi la commune bangaba bomangai? Pardon maman angai, pardon. Vous allez maman le colangai. Vous allez passer le courant de maman dans le là. Pardon, pardon, ma Denise, je suis là. Maman ministre, je suis là. Oh, nous sommes mon sang. Nous sommes là. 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 Nous sommes comme on a gai, maman ma yé, mais Stéphane Mbala. Gai moi, c'est ma yalos. Qui a l'air nest, comme on a yé. Ma yalos. Ou yo kaka. Ma yalos, on a to baraninga na yé. Azaraki na yé, comme on kote yé, moi, na mouke yé, na 22 ans. Gai, na zaraki na 14 ans et demi. Baranina, papa ma yalos, qui a l'air nest. Na mboka na kitit, na kintana, 1964. Barana.
akiko balanga mboka tata na ngai to yepe to keti na na collectivité na Kimpemba oké asali di bala na ngai muta asina ki di bala na ngai komba na ye marabulombi za mari nani grefe zaki ya pon malue mukonte bazaki na Kimpemba zalaki mususu ya makuba ya nyati munderi na ya zavenyans na home sato baba konte bazaki kona mboka wa sikoyo to balani sili le to yena ki sasa na mbai nanga le to ye to komala ki na makala koma na makala na baba ki ngus za ko futa na baba ki ngus le to balani na papa ki ala nest azaki na iboko moko te moi quand on d'accord tu vas foutre la moitié mais de quoi la moitié coque t'as tellement quoi bimisa qui porte un magasin en d'accord mais il y a moi tu foutre la qui la baba qui mousse et tu foutre la baba qui mousse après non quoi on a écouté la biso à monique moi d'accord mon gars besoin foutre la besoin on va en d'accord on a rompu derrière tu vas quoi d'accord non quoi on a rompu on a quelque chose à moi là où il y a du besoin en d'accord ouais et ça là quand dimanche la 6h du matin 5h du matin ti na la muki toke matana bis pa bis pe kaka re bis pe mbeni wa matin toke comme na campus na boti mwana wana na 12 na 8h papa azongi le razonga ki aye semisa ko lata po ya kutala bisana poko izate ndia yake na vitu ko somba semisa ni milo le raye po ada fer e kangame na fer ma fer wana fer makala e kangama ki na après ezipi na poko ya ebeti so ah madam semisi na somba ki pona lata e kangami na fer na ah ni kambute tu vandi ti na yeko mwana wana boko tana kusite na kuza kutoza kusi wapi to na kutia kaka na sari kwa bana mboka mwa kusi moko na somba to yo kabila mbongo ya rektangre mboi izaka rektangre mboi na boi na una boko la ti mwana wana ti na bimo pitani kaka na bis pe na bimo pitani na bis yeye na ndapo to bokoli mwana wana kaka bongo na pasi na pasi na pasi ndiko kwa baba kana musala tam soto bwaga bwaga na tsuka ye aye ringa pata be na ndo bwaga kana mwa kesi mwa ba kesi wan mbon wan to yeko sanita to yeko somba pano de kola makala na barabara bwingi pa to kana na kayo sa pano wan ngai moko na kana ba zero ya barabara azo kongola il y a presque que comme moi mingi de sombi saka sima to beti to sala ki 3 ans pa un peu ton mama to tomu le pan wana to ko pota ne ko ma kala mon ko mo susu papa ba ye ko yiba ye bilo ba yibi ye bilo ko nyon to bila amba na na saka sala ki na mbongo ya ko mo fruto tonge tani tola mbele to kuto batonjo yo la mtabizo e bola ali mba yibi bino tola muki e tola muki te apre e la mako lati kwa kene ko pesa dedication na communauté na ke pa mam papa moko sama na ngambo ya barabara papa mambo na ke papa mambo pesa papa semis akena komia ke pesa dedication tu panda kam sete apre na yego na suze me mwana mibale jema mwana mibale nzami peka bon na mukemuke wana yo soma pango tuna sema kala na barabara ba yombe yo soma pango na pepe mukemuke ale pango tuyo sala ndenge ni sio to tumi manda ko boy porte moko to tumi porte moko porte ma porte moko yego saba porte na kanzi wit na pa ju ide ko fumula hotel ni sika wana après tata mo losa na commune ai azoko yako mera na sanga ko ni pana biso ya vane pana bo zaka mo kongo zo sona ko ngone papa mo kolo mo susu papa wana lobe ngana za lupanga na zo teka na matete papa lobe ah to ke uta ke uta na lupanga ya we ya mbolo ko wa ya ke tala ba yoka ni combien si eso ke 60,000 60,000 fois ya dola ninyo mbongo tuzako ya Zaire
à pas pêcher mbongo. Nous commençons à quelque part, c'est mbongo. Parce que quand on a le pain, on a tellement de connaissances. Parce que quand on a des gens qui ne jamais le pain, quand on a mal au ventre, bah y a quand on a papa, le quand on a des Congo, on fait quand on le bute. Papa, maman, y a l'autre. Ça les abuse. Les cas ça les, mais ça les bêtes aussi. Ça les que nous allons pouvoir arrêter. Bon, là, quand mille zaïr. Papa a baptisé Soussou, 400 francs. Bon, bah, j'ai un camarade, n'est pas papa Timothée. A baptisé 400 francs. Et comme mille zaïr, toujours le pain, il y a ma tête. Pam, mouké, allez, tu es au fond de l'hôtel. Tu es au quoi, ma tête, c'est quoi, tu es au fond de l'hôtel, il y a ma yombe. Tu vends la cannabis, tu vends la. Papa, c'est quoi, yo? À Monica, comme elle a moyé, c'est quoi, habité monsieur de Banda. Je suis un peu plus de temps. Oh, mon sous coutou, Bayagi fête. Bahon avant ma caméra, Babundi 6, Babundi 2 à 2. Dès que comme au frigo, aïe au bois à moi, la cata tamu. Nazu moi, nawana, nazken en andak. Nasombi biberon, ambon, on angaï mok mapan azotek. Nasombi biberon, nasombi milik en apinikona na alimentation, baladisina milik à moi, à 3 mois. Tu sais bon, n'a pas de cabane, papa. Je ne vais pas de papa. Et comme à Awa, na. Voilà, nous, na 2017, pour que nous portions à papa. Tout ça, c'est Mikanda, il y a un an, tu es bien, Mikanda, ou tu es bien, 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 tu es na 2020 papa et papa koufé comme yo ye babala yete ye buruko messi mo comme ma tête nani bailon ayay ko tenoni ti après tous na sambi maladi boso na sambi kona na ma tête na longi bailo sa su ba fondi di suka kona ma tête na sambi na longi. Les mamans qui bon, on va zoomer quand on va rester dans la cassation, on va débuter au large de la cassation. Boya Koufa. Pourquoi il y a comme mon bain, Boya Koufa, j'ai toujours fait le coup en annonce. Comment ça ressemble à l'État. Véli, ceux qui montent dans mon bain, ceux qui montent dans un bon hôtel, à quoi que tu as bien le coup, on a été, il y a un monnaie passé en bain, là, quand on a bien le coup, on a bien le coup, on a bon. Na kena matad po azan to jan le parle matad moi na ngai ya suka kende ko na le tele matad na kena matad bango tsoka yo ki sangi pa banani ba landinga na matad le di ba ye na yo ka ku porte nini wan to bima nguru pa batu na ba fami na bango na bana rompo ba kununa ba koti le di ba koti. Dans le but, il y a un peu de temps, il ne faut pas l'État. Il n'y a pas l'État. Pour quitter le pays, l'État quitte. Pour on a payé 100 dollars, l'État quitte. Pourquoi il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a 12 000 dollars, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. To bimaki na butu butu wana to bimaki bango ba menanse biso ba betinga ikutu le coffee na awa po na zanzo to nani na munoko mi ni kutelinga longa ngai zo ninga na lokona zalibo chiko leta est ce que c'est vrai rimboka bonga na bato ya ba tsana bambongo biso tsana bambongo to zala tena mokiyo to zala kata to kan lela ke pa bato bino bato tsana bambongo leta oza wapi. L'État aux Aouak. Donc, on a besoin de la bolaté.
Pourquoi est-ce que ça va te toquer la tête? Maman Denise, c'est quoi ta camonangaï? Maman ministre, ngaï nazali maman na yo, talangandengi nazali, talangandengi nazo souffrir, nazo nyoka maming na bana, ngana botaka bana misato. Moi, je suis 65. Moi, je suis 68. Je suis papa à 40. Je suis un peu plus de 40. A comment venir, ce que mon écoute maté, moi n'a pas zaraki, bogar, pendant la bengana yena bureau, moi n'a comment couper la malade, ah ouan n'a assis n'a côté par la bouc combien, à ta sang pour ma pèse à ganaté, l'état côté langa de Camboy, l'état talé langa de Camboy, l'état talé langa de Camboy, papa langa, pardon, yon de l'état, la di colonne zamina, c'est yon l'état, si si zamboka, et ça la pona ma camonangaï. On a gagné maman à sa veuve. On a gagné maman à Zangi sur le Kende. On a gagné maman à Zangi Ndeko. Je suis en bas de la salle à l'Italie de Belé. Ah, na vie que tu as interne, ma tongue de. Na, ni mette. Tout ça, oh, maman, langue à foutre la. On a un quartier, tout ça, trois. Na wezana na barabara na wana na salate isika batako benga bikapi nyoto wana yangai na ville na kulwari wana ola tsandaka mbongo kulwari wana pama ya losi okapi kontu za zaki na zaki na pango ibele kasiko itikala sek munga fula wana babianda wana eza yangai kusana mobali nanga awa na bova. Bokota le kambanga yevyo ngaivyo na koma lokola mwana mukena senga biloko na lia njoka biloko ezali ebele bana bazo lia ngai mamo na zako nyoka ma papa abote bana ebele na barabara kasi moboko la bana ezalaka ngai mamo za kuboko la bana wa na boko boye mwana moko te po bana na ngai asinde bana ngana bokoli bangone babaloke ngai akomili ngai lokola ata mwana deka ko ndimete mwana ngai na bokolie leta mukonja mboka ma Denise mama ministre kanza pacha kubote zalaka ngai na toboko na bokoli bana na pacha kubota kasi bana bamoni ngai loko pamba bana chokuba zo pinga ngai mwana beta ngai mama mwana ona zina ina nena ndamu ah leta na komi na suka na monis kana ko kimela te e ona kimele pa na yo na kimele pa na yo leta okota li kamuna ngai ba na yo na ndimi ya ngote atabo tena ni bako tuna bako tuna kate mboloko akoye bisa bino na kate mboko numero 79D itika na bogola bana 1 boke na tabo tumbo botalo nani botuna batu wana akoye bisa bino atabo kana ni mete ndambo na sana ni mete so 10 ans na sana ni mete 12 ans akoye bisa bino na moni pacha bana bana kasi bana ba komini ngai likola antoka ba mama bedimbi sangai bokota likambo na ngai mama Denise na mama
ministre, pardon, maman Nangaï, pardon, beaucoup de Kamonangaï, pardon, beaucoup de Nangaï, maman Abino, Nazali, maman, le Kola Bino, beaucoup de Kamonangaï, maman. T'as la passe à Kobota, t'as la passe à Kobokola. Pas à Kendek Moutala. Pas à moi, ne s'agit pas de nan. Pas à Kendeki, pas à moi, ne s'agit pas de maman. Moi, Nazo Bella. Okozala kimete na okoto pitana bana wan na bakati na bango na kokende kotala lelo akene foto mbonga bana kasi na zokende lelo bana bakomenga lokola ah na yebite mitema wan ma ministre azane insécurité ngai mpaka boy na zane insécurité na zane se kolala. Omona di kamata mutsuna sima kona yoko ko komila yoro ko ndenge komile ngai na una lobi pardon bokota ngai bokota di kambo ngai mama pardon bokota di kambo ngai na komina suka na mbona na komina integrite makati moyena na lala kimete po tamu suba ko yoko sala nga mabe na zara tar suka tamana nzela na zara na kenge ko banga vipe ya ko banga banga zara biente na una lobi bokota di kambo ngai. Pourquoi tu as dit pardon, pardon, pardon? Bano na boyi bangote, bazali bana na ngai. Kasine ba tata na bango bazako ko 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 tsire bana, rubike bana ba salaka mabe. Pardon. Pardon. Na boyi bana te, bana na ngai, na bokole ba ngai moko. Na bokole ba tata bazalaki. Bazako mona ba prendre ba bokole bazako bokole ba ngote. Nga mona bazako bokole bana na ngai. Ti ba koli, ti ko ba tata. Bate bango songi songi bana bakome ko moninga lokola neti nyama na bango baboma. Pardon mama Denise, pardon mama ministre, bokota di kamona nga bokota di kamoy bana bazali bana nanga bana bazali bana nangai akoko boya bana tamo ko moko te epe na boya bango te leo bazali bana mikene ko boya bango te leo bakome ko na boya bango na simi basali te na bango. Bon, le comme écoute, mon collègue, bon, il y a ce pénal, il y a bango, bon, on a boy, on a boy, on prend un ami, à quoi boy, on a mon côté, ma Denise, côté de Cameroun, maman, gai, pardon, vous allez moi aussi, maman ministre, vous allez maman, le collangai, maman, vous allez moi, nanangai, pourquoi comme maman, tango, on est à Zangana, comme maman, pardon, beaucoup de Cameroun, gai, la commune, insécurité, ma casse, Nazara, coute, insécurité, attends, de tambour, attends. Nazo souffrir que c'est un bon comme si on avait dit mon maman va s'en rendre là to kanzane bandok nzo kande makambe za kabou pour makambe comme lingai mama kota de kamana mama kota de kama pardon mama ngai ozali mama ozali bozali ba mama ma ministre mama Denise kota de kamana ngai mama ngai kota langa de kamboyo kota de kamboyo ma Denise nazo loba nazo zongela ma Denise. Mama ministre, pokota le kamono, ngai mama na bino. Pokota le kamono, ngai koko na bino. Tala koko na bino benga akomo. Tala koko bino na zonyo kama. Niko mitia na place na ngai. Mitia na place mama ya bota yo. Pokota le kamono. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Na zana insécurité. Na zaka na insécurité na tambo na ko banga. Vous allez voir que mangai, pourquoi la commune bangé babo mangai. Pardon maman mangai, pardon maman mangai, pardon. Vous allez voir maman le colangai. Vous allez passer le colangai maman dans le là. Pardon le colangai maoua. Pardon madame si le colangai maoua. Maman ministre le colangai maoua. Oh nous sommes nos santé. Na utala nai. Na yende panabino. Na yende panabino. Au sein de Soumi, au soir et maman, au soir et veuve, au soir et veuve, raison n'y a pas. Ah!
Libota nankolo pona edification na yo kokola kati na kondima pepo ya bozalisi na yo liboso na tata toyeli yo album kitoko tie digne ya moyembi nankolo mama Anne Serge tokokuta baloyembo ya ndenge na ndenge ndakisa lokola bundela ngai bundela kinga keso yo le passé Seigneur Nabele Lakio. Le yembo lokola naye. Naye, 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 nange pay na yo. Naye, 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 nange pay na yo. Kosenga motema, yako linga yo yawe. Peto kuzoli susu, le yembo lokola je crois en toi. Pona kozua album oyo ya moyembi na nkolo mama Anne Serge komitungisa te ezomi bongo na ba plateforme nyonso totomeli bino pona ndima lamu ya album ya moyembi na nkolo mama Anne Serge tikete nkolo apambola bino. Pananga, moni sangalo boko na yo. Naipa na yo, mo santo yo, moni sangalo boko na yo. Zambalolo yo, azo sale, Zambalolo yo, azo sale. Azo sale yeah, yeah. Oh, naipa na yo papa nanga moni sanga loboko na yo naipa na yo mo santo yo moni sanga loboko na Azo sale, Zamaka basangolue, Azo sale, Azo sale, Salila Yesu, Yesu, oh, Salila Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu azana pour moi. Combat na Jésus. Combat ma. Tiens le Yesu na mingi na tacho na Yesu. Papa na mingi na temo di sanga na ye. Na pena tato na bonsa pena yo swabato. Yo kabo senga na ngansa baka basa ye. Yo kashi jena na ye samba na ye. Na yena papa sinanga ibo sabo zambene yo. Na yena kosanga nanga ibo sabo zambene yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Yo. Yesu, Yesu. Longe
Zamba Pambola Bino